Bandeko bolimbisi bolimbisi bolimbisi. Bandeko bolimbisi tutozongi awa tozwaki kokoso awa na bapareil na biso tozongi bosala biso signe soki toza komonana. Koko Kipulu bozonga ekataki awa toyebi te pona nini. Bozonga po ete tosilisa. Koko Kipulu toyebi te bozonga bozonga. Bandeko so boza wana bosala biso signe bokomela biso soki toza komonana. Ingeta tomoni deja commentaire moko. Bandeko tozonga tosilisa na Koko Kipulu kokoso kaka ya ba appareil ndenge salaka tozonga. Tozonga soki tozali tokoma tosala signe comme ça tokoyeba kosilisa masolo na biso pona lelo. Tokanisi Koko Kipulu bakatani mupaya na biso tomoni baza koyanola te. En tout cas, tomoni ete tokoki kosukisa boye tozela mwa muke. Bandeko biso toza kopesa kaka toli na biso bato tozali kolanda makambo oyo ndenge toza koloba kobandela mikolo oyo tobungaki ntango molai makambo oyo baboti na biso bayebaki yango te, bakoko na biso pe mingi soki bayebisaki biso te bakoko. Donc tobunga 4 générations. Donc bango bapesaki biso oyo bango bazwaki entre autres christianisme oyo yaki kokota oyo loposo pembe bayaki komemela biso kuna na Congo diantotela mpona kobungisa bakoko na biso. Biso pe yango tobotami na kati na yango tolandi yango kino ete lokola tata Kimbangu alobaki ti na 4e génération alobaka na bakoko na biso tango bapesaki ye mukongo. Donc 4e génération yango nde ezali ya biso banda makambo oyo nyonso esalamaki. Yango tomoni ke tozali kozonga ya solo tokoki koloba ete eza mwa muke pasi tango mususu kondima makambo mususu oyo ndenge tozali koyokela yango, kasi ezali kaka soki yo moko olingi okoyeba pe okokoma. Donc toza koya kosambisa mate tolobi eza lokola culture générale toza kosala. Toza kolekisa bandeko tozwa oyo tozwi oyo tofandela yango na kimia na ndako fandeli ba émission oyo leki Koko Kipulu nalanda na émission saki na mama ku olandi ya Mbuta Chikeva olandi ya papa na biso Bobo tango kokangisa makambo nyonso wana yo moko kokoma na conclusion. Koko Kipulu alobaki boye, Mbuta Chikeva alobaki boye, otali sikoyo nga naza wapi na par rapport a makambo nyonso oyo yo moko tango kosangisa kokoma na culture moko na connaissance moko générale ya bonzambe na biso pe kati na tata Kimbangu. Yango tozolobaki toya mingi na bayijima te tomona te ke batan oyo tozosala yango neti batan moko ya pamba tozoya kolekisa non. Po biso moko toyebi société na biso ndenge tolingi critique. Toyebaka na biso te mais soki tobandi critique awa toko critiquer lokola penza to biso tonga na boyebi toza na échec. Yango tozosala musala oyo mpona kolamusa biso. Donc tozwa balobi ke mutu apesaka kaka oyo aza soki Koko Kipulu azalaka na makambo oyo tayebaka yango te mbele toza na biso mpe na ye te mpona toyoka.
lokola ke ye ayebi ayekoli azwi yango na susi wana ya bandeko na biso toza kolenga po tosui. En tout cas tomoni koko Kipulu azongi bolimbisi baparent esalaki biso mobulu tozongi awa koko Kipulu tokozongisa bino maloba toyebi te soki tosukaki wapi po tozwa mituna mibale misato po tozongisa. Matondo mingi tosukaki na mutuna ya mama par rapport ya ba musicien to uti koloba ke ba musicien na biso ya lelo même si bazo kende kozwa Lupemba na bokoko biso toye ko identifier bokoko na logique ya fonctionnement na yango soki ezali bokoko ya négativité pour lire yango to ça la siko bokoko ya solo parce que bakoko oya kala bapesa Lupemba maloba na bango ya kitoko oyo ezokopesa biso nzela mpona to réussir na accomplissement ya makambo nyonso etali bomoto na biso olingo voyager koko na oto papa na moboti na kolobaka nzela na eza malamu kende ozonga bakoko babatela onzamba bakoko batela bokoko biso toloba makambo nyonso ava tosala yango esenge totiana nkombo ya nzambe liboso kasi totali ba musicien biso lelo toomona bokoko baosalela parce que bazokosangisa na oyo mpe ya baeuropéenne nyonso wana ya kobomaka bato ya kotambola na bakadavre ya kotangisa baparti du sang makila ya nzoto ya bato ya koutilize bacorps humain parce que bato mosusu baosala na bapuissance ya manzaka ya nzoto na biso bato mosusu baosala na puissance ya sexe ya basi bamisusu baosala na puissance ya baparti du corps nyonso toza na yango ezokorépondre mpona kodevelope misala ya mabe biso siko toye komettre fin na misala nyonso ya mabe yango bakoko balobaka mpona tozala na balupemba Lupemba naturel ya emo nzambe ezali atiaki bapuissance oyo eza na kati ya bamoi bapuissance oyo eza na kati ya sanza bapuissance oyo eza na kati ya baetoile chance ya bato nyonso na kati ya mokili eutaka na kati ya baetoile parce que mutu tout soki abotami eza na étoile moko ekendaka kose place na likolo yango nde mutu ebanda koactive sikoyo vitesse ya tour d'horoscope et en nzoto na biso nyonso bato yango tolobaka chaque fois que même anniversaire tozokofete tobungisi principe na caractère ya bafete ya bakoko na biso bafetaka anniversaire na bougie te mais bafetaki anniversaire il faut représenter il faut olamba makelele mango olamba accompagnement ya biloko ebele mais elembo oyo se manifestaka na mbotama na oyo il faut ezala représenter po ezongela revenu ya une année wana moko ebakisami yango moyo bato bazosala baanniversaire mbombo bapelisi bougie batie gâteau te bakoko basalaka makambo wana te wana ezali komiloka eporte biso bénédiction te donc bamusicien bazosalela bokoko oyo ezali ya négativité biso tolobela bokoko ya bonzambe Lupemba bapesa ye mpe na makasu na nzamba mpona kopesa couverture tomona yango meme o mpona babanda misala na baterrain ya misala neti ya bilanga bachef coutumier topesaka bango bamakasu banzamba bamungwa bakokende kobwaka yango wana mpona kohonore bakoko babwakeli bakoko banzamba na bamungwa mpona bakoko balia yango te mpo bakoko deja balia batonda bazotala nde biso nde tozolia sikoyo na pasi par rapport ya vie ya malamu bango bavivwaka na yango donc biso sikoyo toujours reconnaître bakoko par rapport ya reconnaissance parce que reconnaissance ne mutekozong c'est la biso toujours benga lokola bénédiction donc Lupemba atouti kolobake Lupemba malamu eza Lupemba mabezali Lupemba toujours mona ba musicien na biso lelo oyo ba biso wala na ba cadavre ba biso ba sala ba mariage na ba sirène ba misusu ba liaka ba kaka pourquoi mutazo lia kaka est-ce nzamba saka mokilo apesa biso principe to lia kaka rien du tout. Mais batu ya misama be bazolia kaka parce que bayebi ke na kati ya kaka ezali na chaleur ya nzoto na biso batu yango siko bango baolandela chaleur wana mpona eproduit misala na bango ya mabe siko tolobi ake mpona to étouffe bamakambo ya nyonso tu topesa sikoyo Lupemba nzambe esengeli tozala nanu na kombo na ezala likolo na nyonso apres tobandi okita sikoyo na identification ya bakoko nyonso oyo basalelaka ye na petwa seke bakoko basalelaka na petwa misu baza na kati ya bamai par exemple tango wa mkongo ekufaka koko kiamfu akendaki kosala kwangu na kwilu mais so totali koko wamba to mpe koko kwilu bazali besprit mai totali na parki salonga toza na koko na biso moko akengelaka parki akota na kati ya mai ya parki salonga kombo na ye koko nyangaka bokulaka
bamindele na kala babande koya ko piller parc ko zo biloko mema yango mbangu na mukili Europe de koko wana silikaka akota la kati ya mai acha mundelu pona ko empêcher sortir ya babiloko donc baza bakoko bazo ko batela ba patrimoine donc to koyekola bakoko nyonso ko katanga azali esprit ya moto parce que azali na ba secret ya ba minéraux na composition ya ba four pona ko dissoudre ba matière première kolamba na ba différents degrés de chaleur et nous ba bakoko na biso bazali na technologie biso to ba bokoko oyo e ko tombola bo moto na biso na ba domaine nyonso olia bakoko baliaka biloko na ba kip magique parce que ba kip magique ba minde ba osela biso eza na ba composition ya ba nature mais si technique ba zo sala eza na destruction po ezo ko fongola anisi ya batu nyonso pezo ko rendre bana mibali na oto zo ko benga lokwa na stérilité ezo si sabokasa nzoto abana mibali nzoka bakoko basala ba ingrédients naturels basala ka ba ai basala ka ba ndembi basala ka ba poivre basala ki ba oto benga lokwa ba ingrédients moko naturels parce que soto le na kata nzoto aspiration de gaz na ngwana ekenda okanga biso anispe e matisaka oto zo benga lokwa musomba na biso na kati pona souffle eza mulai na bokoko biso to oloba to ye na bokoko oyo kopesa évolution na développement na mboka mobimba 1 bakoko batikaka façon ya ko traiter banzoto na biso médecine traditionnelle yango to yesu ko websa gouvernement ke faut to sangisa ba traditionnel nyonso o babikisa na kisa bokoko gouvernement bimisa budget to pesa plan parce que to ye to sala hôpital traditionnel e ba ndoko bikisa biso na ba traitement nyonso parce que ba traitement oyo tozo landa ta mundele e ko bebisa nzoto na biso pe ko pesa biso ba court TV ale traitement ya mutu ezalaka ye moko mutu ko kenda pa muninga te a traitaka yo parce que kuna bango baza na ba coopération ya koyiba ba partie du corps ya batu kotekisa yango eba ya batu ko bazo kosalela ba mysticologie bango bayeli ba principe ya kozwa bana basi na biso nyonso parce que na 1891 ba premier master ba utaki Europe bayaki na otozo benga lokwa Maniema babenga ye bango pe na Kisangani babenga ye bango babanamu balobi ote bango baye pona ko encadrer siko bana basi ya Congo bakomisa bango ba ser nde bakomai kozwa bana basi nyonso ya Congo kotia bango na misala ya couvent mais to eko remarquer siko ke misala ezoleka na couvent ezali misala ya molili parce que bandeko na biso nyonso ya basi oyo bakomi ba maser babotaka na bango na basango pe omona maser batindi na poto ça veut dire wana azala na mkumba akiko déposer mwana kuna po batia na foyer de façon bango siko ba exploiter makambo etali ba famille adoptif parce que tant batu mundu banda okende na époque ya colonisation na débit ba mindele babandaki na makambo ya nationalité mbala moko te mais babandaki nanu na ba makambo ke aye azui yo comme esclave na yeme ake kuna peso musa yo zo sala yesu kwa zo récolter otozo benga lokwa salaire na yo wana après ba ko kota na ba famille adoptif ti ndenge bazo ko évoluer lelo donc pona to bomsa mboka photo longola christianisme na Congo mobimba pe na Afrique mobimba yango mte fait reculer peuple moyen ba bokoko na ezate bango ba bike bokoko ezaki ndoki mais na bible kuna ba oloba ke Yesu akendaki likona ngomba kokuta na Eli na Moïse tango ba betaki ba sete alobaki Eli sabatani na Moïse bakoko na ba bimelaki c'est long film na bango donc abengelaki nzamba bakoko na même Moïse na Egypte balobi kuna abelaki nzamba bakoko na bango ya Israël bo nzambe ya bakoko na biso ya Congo azali nzamba azaka moko mais batu na batu siko bakobenga na Congo na bango parce que to uti kolobake soki ozo benga nzambe Jehova za nzambe te Jehova ezali un grand diable avant daga na ngomba moko ezaka na Suisse babengi yango Mont Blanc ezali montagne violet azali mutu ya 9e rayon violet Seigneur eza ba mindelo bando kanga biso na boumbu otortire batu otozo ko benga lokola Yahweh eza nzambe te parce que bakona tso babela Yahweh te ezali makambo Abraham. Mais tu vois Abraham Azali, le père de la démagogie européenne, parce que Agende Koko Sabako en Égypte, que Sarah Azali, moi en Kasinae. Mais attends, Bakoko Bayo comprend que Sarah Azali, moi c'est Abraham, Bengana Gabouan, Kabela Bataba, Bafuta comme droit coutumier, na principe, na caractère, il y a Mibe Koko, on a vu son coutume, Balobaki Soy, Bakagnon, moi c'est Moninga, il faut foutre Abamant, Bilembo. Nde, Bapesagi Babilembo, Azongagi Nango Namboka, Nae, Babengaki, père de la nation, c'est que Makamboana est concerné Bisoté. Et tout le monde kuna kaka bango moko susu Abraham azaki na bana mibale Isaac na Ismaël ba mama mibale Sarah na koko Ketura o lelo ba changer kombo pa ba arabe ba komo benga Agar
Abraham azwi ndingisa nzambe na ye wana Yahvé atumbela mbeka. Abi Abraham tumbela nga mwana mbeka pona yeba soko linganga nzoka biso nzambe akoko na biso ayebi deja nga na yo avant kutozala. Ça veut dire que meka su motema na nga na ote wana komba aventure nzambe ameka motema mutu te parce que motema wa chekati na mama kungu pe ya chekati koko kipulu ye moko ayebi bomoto apesa ki mutu na mutu akomeka biso su te metala lokuta na bango kuna ke Abraham basengi atumbela nzambe na bango mbeka parce que nzambe akoko na biso asenga te ke to tumbele pondu po ayoka solo aliaka te. Jamais de retomber biloko donc wana ezali déjà blasphème contre nzambe yango ebungisi peuple ya mokili nzela. Abraham atumbe azwi mwana na ya kangi bango tumbela nzambe na mbeka po alakisa ke oui nazotosa olekuta yebiseke te na 10 commandements to pe na babibeko pesa biso ko bomeza mabe mais ase ignorer ye moko azwi mwana kangi singake abwaka mwana moto nzambe na bite na mekaki ona moi vraiment otosaka ngai alitala na sima na o omoni nini ona moni meme azwa meme ana tumbai o sacrifier pour nanga nzoka eza lokuta nzambe ba pesaka sacrifice te mbala moko de office ba chrétien balubio eza feti nzambe asengai Isaac batumba mbeka kasi après malakisaki motema wazaki nango envers nzambe wana siko ba musulman kuna pe bango pe balobi te mwana wana o nzambe na bango ala lobaki ke ba pesa batumbela mbeka ezalaki Isaac te kasi ezalaki Ismaël. Maintenant ce qu'on a confusion de fait tu vois nyo su batu ba ofete na batu mwindo bakota na makambo wana ezabila kelima parce que to yesko to samisa bango to yeba mwana nini siko oyo nzambe na bino ba nzambe na bino parce que musulman na chrétien baza ba yana leki bana tata mo ba mama différent parce que ndeni ba créer des domaines différents kuna babengi ba musulman babengi ange Gabriel Jibril ayeko kuta pena Mahomet ba chrétien babengi ange Gabriel akutana epena ba européen bon batu mwindu nyosu o lelo bazoko accompagner to pe bazoko continuer misala wana nanda akutana na Gabriel d'office bazate ambongo atikala kutana Gabriel te atikala kutana Michael te Deniles Matu Samuel ba otozo pe ba mbiye ba mukuna batu wana nyoso mutakutana ba ange wana zate otobike fimbwe kotoka poto lave Congo de façon to boma ba religion wana nyos tout tozongisa siko makambu na biso biso za na religion te parce que religion ezali sirène ya papoté parce que biso tozali na kintoadi ya peva Congo oye ko sangisa ba indo nyos tout na plusieurs domaines pour na ba yeba bonzame na bango tambola kandeni na ba principe na ba caractère mabala na bango tambola kandeni musique na bango tambola na musique toza musique ya bomoto na musique ya bonzambe. Ils ont des sacrements divins. Sacrement divin na sacrement ya bomoto. Na masanga gomela. Toza na des masanga. Masanga ya bomoto. Na masanga ya bonzambe. Ouda ekoloba bansamba ba cc. Parce que biso kalabande masanga cc wana. Basangi songo na matiti mususu batungoli mwana oyo abotamaki azumela pona konguluma. Tamba kotungola emba moko et activer epesi précipitation pour atambola noki donc bakoko bazaki na savoir ya ko décortiquer nature biso ndelelo to komba zo ba pamba te to négliger enseignement ya batu mwindu to koti na surchargement ya enseignement européen par rapport ya makambo déjà to yebaki yango to komi ba bolole matondo mingi ingeta koko na biso Sambwila Sari azali kokuma ngai pe na kotuna Gabriel te donc ba oyo mosusu wana bazolota Yesu baza kobunga libela oui toyebi na biso koko bokomeli biso alobi de masepela nte makambo komi wana biso tozosala mosala na biso tozoyamba bandeko na kombo tata Kimba tata ayebi place toza kokende bana na ye bazali partout toza na kati ya désordre spirituel koko batela kondima na place ozali tango yeto komi pena tanga muselu partout bana tata bazali ye moko akosangisa bana na ye donc sikoyo toza korespecte kaka badoctrine ya batu mais biso toza na so bapangisa donc soki koko kipula ye koloba makambo ya bokoko tokoyoka yango mpenza 100%. Biso pe tokoli na Biblia nazalaki monitrice école de dimanche ntango na ye kosutuka makambo na biso nalobi non efanda na wapembeni mpona yekola nanu oyo ya biso nayekola yango ekota malamu mpo makambo wana nayokango te nayokaka bagrame banani baisaki soki biso nyonso tokomi na raisonnement ndenge wana kozala yenge mingi
soki baoyo mosusu baza nanu ekokuye nanu toyo bible mpo eza ya biso totikela bango basala mpo makambo oyo tokanisi koko lipula te lelo te biso tobandi kolanda bango bandakala tolandaka bango bandakala nde ya bandako te bongo sikoyo bandeko ya moso balingi koyoka te tosala donc koko biso tosala mosala oyo ya biso totika tisuka nde kasi toza kokende nde ekoyebisa biso solo mais toyebi ke solo ekotikala solo ekobongwana nana ndimaki lelo tokoma na etape oyo tokomi bamakambo oyo tokomi koyoka lelo bamakambo oyo tokomi kovivre lelo nana ndimaki yango 2 ans 3 ans passé ke tongai tofete temps oyo ezali mpenza temps oyo ye moko kulusi kupanga alobaki esengeli tokoma na ntango mpe tovivre bamakambo oyo matondo mpenza tokanisi ngonga na biso ebelemi mituna eza kokoba kaka na kokota motuna moko kaka topesa koko bikulu mpe bopesa maloba na biso ya bino ya suka mpona lelo ndeko moko alobi toyoki botangi nkombo awa ya bapaster badeni lesi bamatu samuel eske esi bozwa mpe temps boteya bango botalisa bango nzela oyo bango baza kotambola yango te eke bazongela bonzambe na biso si bosala yango bien boza koprofite kaka na baémission boye nde kolobela bakombo na bango ndenge botongi matondo mingi soki lelo bozomona deja baémission boye elingi kobake balandaka biso bamonaka biso tokoki ebanda kolukaka bango te pamba te bazali na makambo etali avokutana na ye il faut osenga audience ça veut dire biso toza na makambo wana te donc bango bakoyoka kaka sango oyo balobi sango oyo ekolata mokili momba mpona moto na moto ase justifie atika kokumisa ya baninga aluka mpe abongisa oyo ye parce que même bible na bango elobi ke bongisa na mpa na yo avant okende koto mosusu bango baobongisa mpa na bango te bazosala nde batapage ya propagande européenne donc toyebisa bango déjà en plusieurs fois ti lelo toloba toujours bayokaka biso bamisu mpe kati na bango bamona na biso ke toza bandoki parce que tozokoloba makambo oyo ekolongola bango mpo bango bayeka na exploitation de l'homme par l'homme kozwa mabonza soki botangi mache kabela nzambe na yo nzoka nzambe bakabelaka ete yo kabela nzambe nini okamata motema nanga bokose nzambe na bino okamata ta motema nanga banda mpe bwanda osenga ye akamata mitema na bino azwa mpe mitema na bino te ça veut dire makambo bazosala ecorrespondre te na réalité ya nzambe sikoyo tozokende na jugement tokokutana biso na bango devant le monde parce que soki bomona debe mission boye elingi kolobake ekobenga bango bino nde bokobenga bango babima na baplateau baya korépondre makambo bakoseli peuple ntango molai donc biso oza lokola basoda ya mbulusi kimbangu toye sikoyo kosimpose mpona totutana na bango totya clarité toyeba sikoyo vrai bonzambe eza wapi oyo tokoensegne peuple ya mokili voilà bitumba na biso yango wana donc toboyi bango te baza bandeko na biso mais tokolave bango ka cerveau mpona babwaka bible ezali théologie européenne parce que bible eza makambo na biso te esalamaki na lisanga ya concile de 70 40 écrivains grecs na 30 savants basanganaki mpona kosalela biso ancien testament ezalaki na 39 livres mpe na 1900 oyo tozokobenga 1960 nde baye kozwa contenu ya bapremier astronaute oyo bakendaka na sanza parce que na 1804 avion omata ya likolo ezalaka te mundele mpe azalaki na avion te bato bande komata na espace na système ya ballon rond kasi na 1934 bajaponais baye kosala jeep satellitaire ya Young Dick un japonais kombo monsieur Young Dick asali jeep satellitaire ya omata na sanza babengi véhicule spatial ezalaki na matriculation ya V23/4 nde bayeki kopesa yango bapremier astronaute baaméricain lokola monsieur Lisandier baserma Schmitt monsieur Colin Armstrong oyo bakendaka basumbaka na basonde e baapollo wana to bakei serma Schmitt premier apollo akei na sanza akomi na jeep wana sanza jeep wana ezonga asima te ntango akoti na kati ya sanza bandi kotambola mbala moko atala bwamoni likundi ya bomoi bwaseko mvulusi kimbangu na kati ya sanza abimeli ye likolo ya libanga oyo bomona na ngomba mangengenge ayebisa bimwana nakangi yo na jeep oyo bozonga lisusu te jeep etikala kuna astronaute wana abunga kuna ti lelo azonga te
baye otinda deuxième astronaute abungi kuna baye otinda troisième astronaute kombo na Serma Schmidt yende kanga kesiko akuta nsusu na kimbangu likwa libanga kimbangu wana akangi alobi na kangi jipe me yo nazozongisa na mabele meto na ozongisa o place okokitela mboko okokita yebisa bango ke bango ne bakosambisa makambo ya Nzambe ya mokili mobimba astronaute wana sutuka bwe akwela na Lubumbashi Mobutu atindi ba militaire baye bazui astronaute wana baye ba cadrer tant azongi na Amérique nde bakesala Nouveau Testament eza na 27 livres c'est que Bible mobimba ezali na 39 livres Ancien Testament 27 livres Nouveau Testament ezali 66 livres mais wana eza Nouveau Testament européen sikoyo biso tolobela Ancien Testament oyo tozobenga africain to pe bantu parce que testament ezalaka mibale nouveau testament eza mutu so akufi nde atika testament bo bino boyeli biso de testament bino sikoyo toye kolongwa batestament wana toluka sikoyo Ancien Testament de l'homme noir nde tolobi ke tokutana mvulusi kimbangu apesi biso 444 000 livres apesi biso 444 départements ya misala ya maboko apesi biso 444 direction des études mpona koencadre mibeko ya kotambwisela ekolo pamba te mibeko bakontinue sur Afrique baotambwisela mboka ezali mibeko oyo ezali ya colonisation ekopesa nga na yo échec total liboso bomengo na biso bando ya koexploite biloko ndenge na ndenge komema yango epai na bango nga na yo tokotikala iolela nde mibeko ya sika sikoyo ezokoya na kati ya transformation politique oyo ekosalema mpo ta toyeba nde nini tokokengela mokili matondo mingi ingeta en tout cas tokomi pena na suka bandeko tozwa mutuna ya suka bandeko boza kokomela so na messenger en tout cas bokoma tokotiaka ka pembeni koko tula kozonga topesi koko na biso Sam Vila Wila toyebi te soki kombo na bino elingi koloba nini biso mpe bakoko tobongisaka mpe bakombo moni ntango na obenga koko kipulu na facilité ya kobenga ntango yo osangisi Sam soki William soki nini donc ezozongisa biso kaka makambo oyo toza koboya totia kombo na biso mpenza soki samwangana soki nani totia yango mpenza mobuka po toyeba topesi bino mpenza yenge esika bozali mpe ndenge bokoti na kati ya émission tosepeli tokanisi tokomi mpenza masuka tozozwa motuna mpenza ya suka mpona lelo motuna oyo ekoti awa nayebi te koko kipulu baretour ezosala epa na bino nayebi te baretour na bino nga nazoyoka bino malamu tozwi motuna ya suka ndeko moko alobi ndenge toza kolandela mpe na bangambo ebele diaspora oyo abima mpe na makambo oyo ya tata Kimbangu tozali kozela na komona na bino na experience na bino ndenge boza kosala boza na kati ya mosala oyo ya mvuluzi Kimbangu mpe kolobela bakoko na biso boza komona ete bozongi ya diaspora ebelemi makambo yango ekomi mpenza na penepene ekokisama ou bien na komona na bino ndenge mosala oyo boza kosala bokoloba na diaspora nini oyo mpe mikolo oyo mitema ekomi kaka likolo suite makambo nyonso oyo tozali komona mpe wana bokoloba mpe maloba na bino ya suka mpo ete tukama matondo mingi mpona likambo etali diaspora solo mvulusi Kimbangu alobaki ke badiaspora bakozala badiaspora oyo tozokomona bazokolobela makambo ya mboka bazali bato oyo bakotambwisa politike ya sika ça veut dire tokokata colonisation to pe lien cordon ombilical européenne mpona tozongisa sikoyo logique fonctionnelle ya mobimba ya structure ya mibeko ya mboka na biso c'est mvulusi Kimbangu alobaki ke na kati ya bilaka na ye aotravaille na parti politique et na parti physique akosala transformation politique aotravaille mpe na parti ya bonzambe parce que nyonso wana ntango ekosangana nde ekodeloge sikoyo mobimba ya colonisation oyo evandela biso yango tomoni vague ebimaki bato bakomi badiaspora donc eza na kati ya bilaka toyokende sikoyo na accomplissement parce que tant bato deya bakomi kose plaindre mboka ezotambola malamu te boye na boye kasi na temps oyo ye alobaki parce que tomona na kati ya diaspora mosu aza chrétien diaspora mosu aza
Kabila baso Kabila Allô bozo craché bozongi sikoyo bokoki koloba matondo mingi donc tolobi ke diaspora azali etinda ya mvuluzi kimbangu pamba te vagi ndenge ye na kati ya diaspora tolobi esengeli 1 bakota na logique o bakolongela bitumba parce que tant bazolandela makambo ya bitumba ya mboka ezali malamu mingi mais na kati baza na sangisa na bakomi pena véritable te na point o kimbangu alobaki mais ye moko alobaki akosokola mobimba ya bomoto pe ya baindo ya bomo ya baindo nyonso mpona tozongela bokoko wana au grand complet nde tolata banguya ya kobrise mayele nyonso tu ya badongola meso oyo ekanisa biso monoko liboso ya bomengo na biso elingo bage diaspora il faut azana stati ya fonctionnement parce que so lelo babi ke bon diaspora boya parce que suka bakonzi bakozala fatigué bakobengisa pe diaspora balobi bo diaspora boya toyeba na posa na bino mais musika mais sur le terrain faut pas démontrer ce que mayelo bazaki nango mais ekosimba te parce que bazali non préparé ajiko préparation ya classe ya kimbangu wana ezoya siko mpona kolave biso bosoto nyonso tu oyo ezongisaka biso nsima mpo tokɔta sikoyo na réalité ya bomoto na biso donc en réalité makambo nyonso mpe eza bien kimbangu azokende na accomplissement mpona tokuta ya sikoyo na début du commencement ya vrai parcours oyo tokosepela na nzambe elongo matondo mingi wana ezali mpona motuna oyo ndeko auti kotuna biso nayebi te nazokontinue mbala moko maloba suka oyo bopesi biso par rapport ya mokolo tozalaki nango na contenu na biso ya mokolo lelo tozalaki nango tolobi pourquoi kozongela bokoko tolobaki ke kozongela bokoko na biso mpona biso bato ya lelo to mpe génération oyo ezali obligatoire mpona tomona nzela ya nkembo ya bolamu ya mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya bato banso na kati ya mokili bokoko ezali oyo tozobenga lokola cerveau montaire ya bato banso na kati ya mokili mpe bokoko ezali ebandeli ya bato na kati ya mokili tobaye kozongela bokoko bwa biso ezali source vito ya bato na kati ya mokili pamba te mutu nyonso na kati ya mokili azali koko ntina yango wana tozali obligé ya koétablir histoire ya ebandeli ya bakoko na biso ya yambo mpona tokole continuité ya bagénération nyonso oyo ekolandama na nsima mpona garantie ya continuité des programmes na biso loposo moyindo ezala déterminé mpe précis tolobi un peuple akose développer mpe akoévolue na continuité ya baélaboration ya boyebi ya misala ya bakoko bwa bango na bisika basukelaki mpona koindustrialize badomaine nyonso ya mobimba ya bomoto mpe ya bomoi ya baindo nyonso tu bakoko na biso batikelaka biso boyebi ebele bateknike ya kosala misala ya kobokola mabota na biso kolona kobokola bibwele lolenge ya kosambela lolenge ya kokolela bibembe lolenge ya kokunda bibembe musique ezalaki na bomoto mpe na bonzambe bafeti ya bakoko mabala masano recherche chimie histoire construction environnement habillement alimentation mpe oyo tozokobenga lokola pharmacopée lolenge ya kobikisa nzoto principe de contact mpona tozala na contact ya bokoko oyo toloba to mpe tozongisa bondeko na bakoko na biso pamba te batiaki deja lien moko oyo etika libela na libela mpona bagénération nyonso tobi mutu nyonso esengeli azala lie na lien ya source
na lien source na ye to pe ya cordon ombilical na ye. Donc lien source na biso batu baindo ezali attaché na singa ya motolo ya batu banso na kati ya mokili mpona réception ya revenu de bénédiction. Kasi losambo kasi mutu mwindu abosani contact ya lien source na ye nde akomi muumbu liboso ya babikolo mususu. Toyo kozwa bokoko bonzambe, tobi bokoko biso tolobe eza na deux sortes. Bokoko bonzambe pe bokoko bomoto, pamba te na mokili mobimba tozali na deux bokoko ya bonzambe pe ya bomoto. Ezo travailler na deux sacrements. Sacrement divin pe sacrement ya bomoto. Kasi bokoko bomoto tobi kabwami na deux parties positif na négatif. Kasi bokoko bonzambe ezali ka partie moko positif et boya négativité. Bokoko ya bomoto toza na coutume pona obatela mabota, encadrement de famille, makambu nyonso ya bomoto. Kasi nyonso wana esengeli etambola na ba principe na ba caractère ya nzamba bakoko na biso pona totambola na nzamba bakoko elongo. Talatina oyo biso makambu oyo na mukolo lelo pona kosukisa tolobi pona kozongela bokoko na biso na ba bon sens. Topé na bon sens esengeli tosalela bokoko au grand complet pe to pratiquer bokoko na ba logique ya ba principe na ba caractère ya nzambe ya bakoko na biso ya petwa pona to yamba ba revenu de bénédiction ya libela na libela. Bokoko na biso na bonzambe ezali kolobela mobimba ya mokili pamba te nzambe azali kati ya bikela munyonso ya mokili mobimba pe bokoko na biso wana etambolaki na ba odeur suave de l'homme noir pamba te ezali na grand rôle ya kotia biso na bondeko na milimo ya petwa ya bakoko bwa biso o bazingi ngwende kibokonzi ya nzambi mpungutulendo ya mbanza pelela pe ezali kobenga na milimo nyonso na soloka. Donc ba odeur suave ezali lokwa biloko ya solo ba asan ba liseke fula ba mbondo bololo ba tabak o to bengi mungulu. Bokoko na biso ya bonzambe etambolaki na ba principe na ba caractère ya nzakomba. Ba principe na ba caractère ya nzakomba ezali kotosa ba loi de la nature. Kobatela batu na nzambe. Encadrement ya batu banso po na baye ba définition ya bikela munyonso. Orientation ya plusieurs domaines ya misala ndenge na ndenge. Kobatela mokili mobimba. Kokengela bomoto pe bomoi ya batu banso na kati ya mokili. Pona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba o ebombama na kati ya bomoto oyo. Pona kosilisa tolobi tokongela bokoko na biso na tous les plans. Kolia alimentation, elobeli, evandeli, losambo, mabala, banzembo ya bomoto pe ya bonzambe. Kobikisa nzoto, kelasi, education, koboko la bibwele, mideko ya kotambwisela ekolo, pe ya kobatela mabota na biso, coutume, culture, kobotisa ba mama, histoire, masano, exploitation ya ba nature, pe otozo kobenga lokola consommation. Pamba te tokoloba yango na bozindo nyonso ke mokili o mobimba tozo komona eza na grandeur ya 510 millions de kilomètres carrés. Kasi nzambe apesi biso principe na caractère o tozo kobenga lokola kobatela mokili tozaka na 5 o tozo kobenga principe. Tozali na makambo etali noyau. Noyau wana ezali ba mabanga ba solide. Lokwa diamant ya Congo eza na 2,44%. Mususu azaka te likolo ya 2,45%. La dernière solide. Ba mabanga na nzamba tchaki ezali ka te ba tumula na lokoso mais misusu ezoko protéger puissance ya mai pe ezoko batela mabele contre ba déséquilibre ya ba tremblement de terre. Et noyau wana ekabwami na deux parties. Noyau interne nde to bengi ba solide lokwa ba mabanga pour protéger ma belle contre la puissance à maille. Noyau externe ils ont ba liquide lokola ba mercure ezoko sala ba volaille ba biloko ezoko pumbwe na likolo. Toza na deuxième structure de la terre to bengi yango manteau. Manteau ezali mabanga euti na sia mabele et bimisi mitu na yango ti likolo mabele. Bana biso poto mona manteau to mona manteau lokola na matadi.
Robert tapé libaku na likolo mabele mabange bimisi mituna yango. Toza troisième structure de la terre tobengi yango route superficielle. Route superficielle ezali mesurette ko ezokopesa biso bokasi mpona to détecter babozindo ya ba mai ya océan ya ba mer ya ba lac ya ba fleuve. Et quatrième structure de la terre tozali na troposphère. Troposphère ezali couche épaisseur mabele o ezokuvrir esika ba minéraux ezali. Ils ont plus ou moins 13 km d'épaisseur, il y a couche à ma belle, on peut détecter, et c'est comme un minerai zali. Et pour tout le monde, a troposphère, tout le monde a plateau, a teke, a bisobe, bandonge, batonga, banda, kouana, bazoko vivre dans champ magnétique, il y a matière première qui se transforme en métal. On a tout le monde a jugement Kimberley, qui a différentes sortes, il y a minerai. Et cinquième structure, tout zali na, autozoko benga lokola oxygène. Oxygène, wana, azote. Azote ezali makasa nyonso ezali na couleur verte. Soko ekwei pour les changer couleur comme chocolat, abandi ko dégager odeur na yango pona kopesa biso continuité ya souffle de vie. Yango il faut tokengela mokili malamu pamba te bato bazosala ba guerre bato ya politique bazoko boma bato na kata bazamba bato bazoko pola na kata bazamba mpepe ya kosolo ko pola bibembe zoko tambola na kata mpepe na tozoko absorber yango ezoko pesa zo maladie ebele c'est que ba défaut nyonso tozo mona epole bota maki ezali ba erreur o bato ba commettre parce que makambo nyonso na boko na biso ezalaki te ezapende lelo bango basali biloko mbongo et comme pesa ba pollution moko négatif ezoko condamner croissance évolutif ya mobimba ya vie ya bato banso na kata mokili donc on a reçu ça tolobi bakoko na biso ya kala baliaka mingi mambuma pona apaisement ya bâtiment du cœur baliaka bambala pona kopesa kilo ya nzoto égale évolution ya mélange baliaka makasa pona kotondisa fer na nzoto kozongisa makila kozongisa mai vitamine protéine baliaka mbisi baliaka babibwele pona kobotisa couche ya misuni ya kati ya nzoto na biso bato contre bapercement ya moto na kati ya baye oyo basalaka misala ya moto lokwa ba forgeron lokwa balambi ba masanga lokwa balambi kwanga ça veut dire pona toza na longue durée par rapport ya bato basala misala ya moto pona moto wana epexaka bango te eboma bango mbangu repas na bango de base o banda kolia pona ko se protéger contre ba percement ba chaleur ya moto ezali o tozoko benga lokola mbisi na misuni parce que kobotisa kushi ya musuni na kata nzoto ezoko batela na mikuwa mais ezoko protéger percement ya chaleur parce que so totali mbisi azali na rang ya ba viande blanche aza 87% protéine to ya protéine ya mbisi ezali ko dominer efficacité ya poison et banyama lokwa bantaba bazali na rang ya ba viande blanche et viande rouge bazana tomo ko moins élevé par rapport à protéine na bango bazoko pesa biso 37%. Et donc le photoye pour la nature pour na toye ba grandeur nzambe na kati na biso. Donc na bokoko na biso bazalaki kolia biloko na programme parce que ba yebeke biloko mususu eza rare. Donc biloko eza rare bande kolia mo ernyon soute mais biloko eza belé nde bande kolia mo tant nyonso bazaki ne kilate nzamba che kilate na nzoto na biso bato. Et qu'il en est dans le lemo. Parce que les autres organismes ont fonctionné selon goût et logo yamwe lingi. Parce que nous sommes allés à Ndunda, mais nous sommes allés à Ndunda. Nous sommes allés à Melamasangate, mais nous sommes allés à Melamasangate. Nous sommes allés à Ndunda, nous sommes allés à loi fonctionnelle. Nous sommes allés à Makamboa, nous sommes allés à Tambola, na vie moko meilleure. Tokuta na bambebate, na banzela na biso kasi, to vivre na bisengo, ya libera na libela. Na bokoko na biso tozali na deux sortes ya masanga. Bunzambe pe bomoto tozali na masanga ya mbila o babengi ntsamba ezali na pouvoir nde tolobai ke ezoko kobotisa mabele ya ba mama pe eza masanga o ezoko produire sagesse tozali pe epesa pe stabilité ya ba makambu toza pe na masanga ya CC masanga CC ezoko pesa force d'activation ya bana masanga ya bomoto ezali ba masanga o bakoko basaki ya makasi mais nyonso wana ezali na ba na yango parce que so total ba tribu monsieur le roi ba tribu ya baluba bazaki pe soka bali ba opesa damja na lotoko ça veut dire bokoko na bango ezali ko reconnaître déjà masanga wana pe bokoko o tozolo ba ya ba coutume nyonso to kosangisa yango pona ezala gérer na kati ya culture de façon etambola na réalité en Nzambe parce que culture ezali lokola ensemble ya ba
élément nyonso oyo ezali réuni na kati ya coutume na biso okende na bakongo mpona babala ou bien mpona basala makambo ya coutume fo balia makasu babwaka ntsamba soki ete na bandundu esalama mpe kaka bongo oke kota baluba donc nyonso wana eza commun eza ndenge moko tala ntina oyo biso tozokobetela bokoko wana tolo nde tolobi ke so tozongeli bokoko te notre route est bloquée tokomona nzela te e génération oyo ekoekule lokwa mvulusi kimbanga yokaki mawa génération na biso alobaki na kati ya génération ndenge na kosala misala oyo kobimisa siko bosembo ya liloba ya nguya oyo nga na nyoko amelaki mbula tuku misato ça veut dire kimbangu na mboka yonda na bakongo bakangaki ete kasi ayaki akuti mutu akufi bato ya mboka yonda bazolela kimbangu mboka yonda ezali soko leki mboka nkamba eza na bifurcation epesi de nzela mboka yonda eza kuna liboso kimbangu ayaki asambelaki mpe alamusi ebembe kasi bato ya mboka yonda batiaki mvulusi kimbangu tembe balobi ote yo nde moto osali no makambo si oyo te ale kimbangu abi lokwa bolingi kondima makambo si onga nasali te parceke boza baignorant alobi susu na ebembe moto wana alamukaki alobi zonga ebembe mpe moto azongaki ebembe bake kokunda ye tala ntina oyo tozokobeta ya kimbangu tolo tolobi kimbangu aleki jésus motu moko te akoki kokompare na jésus parceke jésus amonana te jésus azali dessin animé po africain tout na baoyo baza bachrétien bazosamba ya jésus moto amona jésus aza te eza na mahome moto amona aza te me tolobi ke makambo ya mahome na 570 nde azwaki makambo ya papa na ye oyo babengi abubakar ye asangani na baproche collaborateur ne na 622 omar na abubakar mpona bacreye kombo ya nzambe ala donc kombo ya nzambe oyo baobenga lelo ala eza kombo ya nzambe te parce que na bagénération biso tokofabrike kombo ya nzambe te tokosalela nde banon authentique oyo bakoko batikaka parce que eza na badéfinition net ya kopesa biso bokasi ya continuité de programme matondo mingi pokwa malamu na bato nyonso bazolanda biso ingeta matondo tokanisi penza tolekisi penza pokwa malamu tobutu elamu penza oyo na koko na biso kikulu po tozwi penza makambo ebele émission oyo baémission tozosala toza kolekisa live na Facebook me tokotisa yango mpe na YouTube na biso ekotikala kosala yango na 2 parties ndenge ka ekataki ntango tokozonga nde tokolekisa mpe 2e partie bino bandeko bozalaki na biso elongo tokosenga na bino mpe bosabone vraiment massivement kati na chaîne na biso ya YouTube te moto ya kwanza kuna mpe toza kolekisa bandeko ebele tokozala na koko na biso ngunza Cleva mokolo na mibale lisusu tokozonga na bango mpona kosolola donc koko kipulu baza wana tokozongaka mbala na mbala makambo eza ebele basujet eza ebele oyo mpe bino boza nango kokomela mpe biso tokoprograme émission mpona yango donc toza wana mpona kosala mosala ya tata kimbangu tokolemba te donc matondo na biso matondo na ndeko na biso toyebi te so aza mbuta obie nengwa ndongosi mbala matondo pa ya mama na biso Thérèse Akenda ozalaki na biso matondo pa ya mbuta na biso Lwamba Kabelako matondo pa ya mbuta Joseph Matudidi bino nyonso bozalaki elongo mpe mbuta na biso awa alobi koko koyemba te ntango ozalaki koyemba wana koyemba te oza kosekisa ye makasi mbuta na biso Sambwila Sali tomoni bango bazalaki wana papa na biso Nzuzi kuna na Paris mpe mama Sila mpe bana na biso tosepeli mingi na ndenge tozalaki elongo kimia ya tate ezala na biso balongo babatela biso tokutani mbala ya nsima ete tokoba masolo na biso kati na lisanga ya temo kia kwanza balongo bazala mpe baumela na biso yenge na biso yenge matondo mingi butu malamu na kombo ya nzambe matondo